Ekanga ngenge bokungu ikela bokatola sous région nyonso tu ya la Chuapa mbote na bino bandeko bonso oyo bavandi na mboka etope ekutuka ya Équateur bisika tolingaka kolia mingi mbisi ya mai ntsaku ikino lelo na memeli bino elubu moko ya pepe supu ya malangwa na ngai tokolamba ngo penza na ndenge ya biso ya mboka oyo tolobaka lotuela pona elubu na biso tozali bongo na bosenga ya mbisi ya mai biso tozwaki mwa malangwa mwa ngai moke citron tomate ya mbuma pilipili ya mbuma tokosalela mwa ndembi tokosalela litungulu pe mwa litanga ya mafuta moke solo pe ya mboka soki ezali ekozala banamu mingi bandeko nasengi na bino bozwa bakaye na bino bozwa babiki na bino pote tokoba na koyekola elubu na biso ya lelo nabongisi mbisi nanga kitoko nalongoli biloko nyonso tu ya mabumu na kati na sukoli yango na mai ya malili sikawa na kofina mwa citron likolo na yango po na kobenda zei pe na kotika epema mwa miniti moke bisika yo zali ndeko mama kobosana te kolaike to pe kotiela biso j'aime kolakisa te osepeli na elubu na biso ya lelo kotikela biso mwa makanisi mayo na rubrique ya bacommentaire mingi pe kosabone po te ozanga te manaka ya mikolo mizali koyaka na tongoli pe na sukoli ngai na ngai malamu sikawa na ko sukola mbisi na ngai na mai ya molunge wana nati mai ya malili na kobakisa mai ya moto pote esala molunge bongo na kozindisa lisusu mbisi na ngai na kati ya mai ya molunge to pe eau tiède pona kolongola solo nyonso tu ya zei na kotia mbisi na ngai na nzungu na kobakisa tomati ya mbuma ndembi matungulu solo ai na pilipili mwa eteni ya mai malangwa ezali mbisi kitoko ezali na sende mingi te okoki pe kopesa ngo na mwana na yo ya moke ya bebe oyo abandi komesa na kolia bilei ya libota ekotungisa mingi te na kotia mwa mungwa moke pe litanga ya mafuta moke penza pe na kotika bilia na biso etoka na bakisi mwa ngai na biso ba oyo balingi ngai mingi te bakoki kotokisa nani yambo ngai na bango pe ko rincer yango lisusu kolekisa yango na mai ya malili pona kolongola ngai nyonso ya ngai kasi nga nalingi mwa ngai wana esalaka nga bien une source intéressable de vitamine C nati ngai na nga pe natiki nzungu na nga etoka mbisi na biso ya malangwa ekotoka tala supu na yango pimbo pe sangisani esangani malamu na ngai na kotala kaka na miso nazali komona te biloko miso bibeli tomate na ngai elembi matungulu elembi solo na ngai pe elembi koloba te ebeli sikoyo tokoleka na eteni ya bolei mbisi na biso ya malangwa ya pepe supu to pe lotuela ya malangwa na ngai ebeli nazalaki na esengo
ya kolakisa bino elubu ya elelo. Tozalaki bongo na bosenga ya mbisi ya malangwa. Okoki kosalela mbisi nyonso tu yo ozali na yango. Tosalelaki bongo pe citron, mwa ngai moke, solo moko ezalaki kosesengana awa na kati ya makusa. Toyebaki na kotia yango katikati na nzungu, pilipili, tomati ya mbuma, litungulu na ndembi. Mwa litanga ya mafuta kaka moke. Tala lolenge elubu na biso ezali kopesa posa. Okoki kolia yango na nyonso tu yo olingi. Ndakisa makemba ya kobeta to pe ya kotokisa pamba. Okoki kolia yango na fufu to pe na kwanga, nyonso kaka kitoko na lolenge posa na yo esengi to pe na makoki na yo. Nasepelaki solo kozala na bino elongo. Na kolikia te bino pe bosepeli na elubu na biso. Bobosana te kotikela biso makanisi mabino na ba commentaire. Bobosana te kotikela biso mwa j'aime kolakisa te bosepeli na elubu ya lelo. To pe mingi kosabone po te bozangisa te manaka ya mikolo nzali koya. Na yango natiki bino nalobi boboto omboka bino. Ngamo! Et Sanguevent vous propose nos poissons du terroir qui grandit et pêchés au grand et majestueux fleuve Congo, plus précisément en Mbandaka. Donc ce sont des poissons congolais de père et de mère. Ba papa ba maman bandeko, bo lembate, bo somba nzombo mongusu, bambisi oyo, ba pala bango na maman na bango azali congolais. Bobenga na numéro 082 63 55 805. Pona ba commande, pona koyeba talo, pe pona koyeba esika nini mbisi ezali. Nous pouvons vous livrer le poisson, donc n'hésitez pas à nous contacter. Peu importe avec quoi vous allez préparer ce poisson, il sera toujours excellent. Goût!